BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence. Amen. Amen. Merci Seigneur. Bien-aimé, tika motema no etondisama na esengo. Pamba te ti ovivaka wana Nzambe atalaka nde makila. Alléluia. Le Seigneur me l'a dit. Alobi soki ezalaki mpo na bino moko moto akovivre aza te. Parce que soki boyebaka te ezalaki dejà na acte dans les ordonnances vous condamner. Et puis acte wana ebandaki ko subsister contre bino. Soki makila te nde boza te. Quand il regarde au sang de son fils, bien-aimé, il fait des choses. Parce que makila ya Yesu elobaka, makila ya Yesu egangaka. Esika oyo banguna ya famille, ya quartier, na baoyo oyebi te, bayaki basanganaki, basali ba coalition, bakomi ya kobala te. Mosala makila esalaka, eyaka esika basalaki coalition, eza ko effacer sans cesse. Bien aimé, imaginez soki makila ya Yesu ezalaki te. Combien de makambo bakoma, combien de makambo baloba. Alléluia. Na oyo bato baloba te, mais na oyo loi ya Moïse eloba. Alléluia. Yango botika mwasi oyo ya comprendre, mobali oyo ya comprendre, lokola Maria Magdala akolanda, akoloba botie ye wapi, pamba te soki ayaki te bango kutu babikaki yambo Yesu akufa, me ngai na yo tozobika privilège ya makila na Yesu. Tala ntina, bien-aimé, makila na Yesu ezomerite honneur, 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 bien-aimé. Soki ayaka te nde oza wapi? Pamba te loi ya Moïse ezoloba mwasi lokola nga, mwasi lokola yo, mobali lokola ye, moyibi lokola ye azomerite liwa. Bayaki na mwasi oyo en flagrant délit, bakangi ye en flagrant délit d'adultère. Loi ya Moïse ezoloba il faut tobamba ye mabanga akufa. Soki bandaki kodépendre na makila ya banyanga nde toza oyo totelemi te. Soki bandaki kodépendre na makila ya bayanzi nde oza oyo oza te. Soki bandaki kodépendre na makila ya baluba, yo moko oyebi esika nini libota na yo eselimitaka. Mais à cause du sang de Jésus, ce sang qui parle, qui dit, il peut encore se marier, elle peut encore se marier, elle peut encore jouir de sa vie, elle peut encore monter, elle peut encore, elle peut encore, il peut encore, il peut encore. C'est ce que le sang de Jésus dit tous les jours. Il peut encore, elle peut encore. Makila na Yesu. Alléluia. Amen, amen. Bien-aimé, il faut honorer l'œuvre de la croix. Papa Léon outi koloba, soki bayebisi yo, soki ozotanga passage oyo koloba, ngai nakokaki kotrahir ye te. Mais bien aimé, nous donnons le vinaigre à Dieu tous les jours à travers nos comportements, nos attitudes, nos habitudes. Tozopesa Yesu vinaigre. Ntango ozopesa ye bilei na ye te, bien aimé, c'est le vinaigre que tu lui donnes. Aliaka louange, akonsomaka louange, une vie qui adore. Alléluia. Mais cette vie qui n'adore pas Dieu, c'est le vinaigre que tu donnes à Dieu. D'une manière ou d'une autre, tozopesaka ye vinaigre à travers nos attitudes, à travers nos comportements, à travers notre vie. Or, l'œuvre de la croix, c'est une œuvre qui mérite l'honneur, qui mérite la crainte, qui mérite le tremblement. Alléluia. Ofandi, ofandi, kanisaka. Soki Yesu akufaka te, soki Yesu asekwaka te, vie na ngai eza na sens te. Mpo ntango atalaka nga, naza monianga, olinga olinga te. Mais soki atali makila ya Yesu, alobi te, aliaka nzoto na nga chaque premier mardi ya mois, amelaka makila na nga chaque premier mardi ya mois, makila na Yesu ekoganga. Esika ya famille esuka, ye azobanda nde wana mpo asala nzela ya sika. Alléluia. C'est à cause de l'œuvre de la croix. Pota na ye malade esili. Engambe mobali. Nini lisusu tokoki kozanga? Kati na ye tokoma basangoli. Oyebi basangoli baza banani? Fo olukaka makambo ayembaka na banzembo. Ba héritier. Ba héritier. Mpe ba co-héritier elongo na ye. Alléluia. Amen, amen. Il faut sepelaka, bien aimé, parce que loi econdamnaki nga na yo. Mwasi lokola oyo ya perte de sang, loi eloba soki mwasi azotanga makila période na ye nyonso ya menstru, akofanda na ndako, akobima te, akotouche eloko te, ako apparaître te. Bien aimé, bapimeli yo apparition na vie, c'est-à-dire 12 ans. Loi elobi fanda, lala, lia fufu na kati ya ndako, obimaka te. Il a fallu que Jésus vienne. Il a fallu que Christ vienne. Il a fallu que le Rédempteur arrive. Alléluia. Asi aya. Soki libota ezokondane yo, tala bango, yebisa bango, asi aya, asi akufa, asi asekwa, asi asopa makila, na okufa lisusu te, liwa na bino au nom de. Amen. Mwasi lokola wana, botika ya yemba, botika ya bina, botika ya sanjola, botika ye aoyebisa bino: j'étais condamné, la loi m'avait mise en exergue. La loi etiaki nga mopanzi, nakokaki koapparaître te. Bien aimé, okota prison te, mais bakotisa yo prison au nom de la loi. Alléluia. La loi, c'est la justice. Okolonga, fo sala. L'âme qui pèche, c'est celle qui mourra. Yesu aye, atelemi, alobi te, bakokoka te, sinon ata moko akobika te. Na ye mbeka, botumba nde ngai. Soki bolingi mosapi, bozwa mosapi. Soki bolingi loboko, bokata loboko. Soki bolingi litoi, oyo akata litoi. Ayoki pasi, mais bien aimé, na objectif moko ya kosikola ngai na yo. Bato tozangaka esengo lobi, lelo tokoma bato na esengo, tokoma mpe koseka, tokoma mpe kotambola motu likolo, tokoma mpe kodenga. Okodenga neti na nkombo ya nani? Ya tata. Yo oza mwana nani? Bango bayebaka bango bana ya neti yo Masengo, oza mwana ya nani? Mais à cause de l'œuvre de la croix, lisolo ebandi esika yo otelemi. Quel Dieu! Il mérite les honneurs, bien-aimé. Il mérite les honneurs. Il mérite les honneurs. Il mérite les honneurs. Mwasi oyo akomi motu na kati ya bato, alobi nzela mosusu eza te. Si je puis seulement toucher le bord de sa robe, je serai guéri de ma maladie. Alléluia. Il a déjà considéré l'œuvre de la croix. Abikisa kaka Barabasi te, na moyibi mosusu na ekulusu. C'est-à-dire ti azokende nzela nzela, azobikisa. Ti azokende nzela nzela, azokangola. Ti makili ezotanga, bato bazobika. Ekino lelo bato bazobika na bacancer, bazobika na tuberculose, bazobika na sida, bazobika na soni mpe bazobika na célibat, bazobika na stérilité, bazobika. Ti lelo azobikisa. Okokufa na maladi wana te, surtout na période oyo toza. Bien aimé, saisir yango. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Il est venu réparer même baerreur na yo, même baregret oyo oza nango. Le Seigneur est en train de réparer toutes choses à cause. de son sang. Honore le sang de Jésus. Honore l'œuvre de la croix. Crains Dieu, bien-aimé. Alléluia. Qui peut le faire pour nous? Nani akosala yango? Nani? Lisolo ya nani ekobetama awa? Owuti na famille nini? Nani ayebi yo? Na tata nini? Na mama nini? Yo nani? Alléluia. Mais à cause de l'œuvre de la croix, nous pouvons parler. À cause de l'œuvre de la croix, nous pouvons chanter. À cause de l'œuvre de la croix, nous pouvons danser. À cause de l'œuvre de la croix, nous pouvons parler au milieu des hommes. Yosi bato bakoma koyoka yo. Na famille bakoma koyoka yo. Bandeko bakoma koyoka yo. À cause de l'œuvre de la croix. Mosala na ekulusu. Kufa na yo. Ebikisi mokili. Gologota. Nyonso ekokisami. Otalisi bonzambe na yo. Solo ozali mokonzi na ngai. Il a accordé l'opportunité à tous à travers la croix. Lelo na tongo ntango nalamuki nazotanga Bible, je me dis bato bakoma lisolo oyo, bakoma lisolo oyo basali ya Nzambe bozawa. Bato bakoma lisolo oyo bayokaka yango ndenge nini? Parce que ezo se passer kuna na likolo. Hallelujah. Bato bakoma lisolo oyo esalamaka ndenge nini? Nani abetelaka bango yango? Hallelujah. Parce que ezo se passer kuna, ye awa, moko awa, moko mosusu awa, masolo ezobetama kuna, mais bato ya se nde bakoma yango. Il a donné l'opportunité ya baoyo ya likolo na baoyo ya se komona, koyoka, kocomprendre, mpo moto moko aloba te ke nayokaka te. Il est venu sauver l'humanité. Alléluia. Aya mpo na objectif mosusu te. Il est venu te sauver. Alléluia. Est-ce que eza na moto moko kati na biso nano ayambi Yesu te? Obi oyamba Yesu mais ose degradaki. Obi te. Nayoki maloba na Nzambe lelo. Je dois retourner à la forteresse. Ozawa soki ozo otomboli mosapi koyoka voisin soni te. Olobi nalingi na renouveler engagement na ngai vis-à-vis ya Nzambe. Oabandonaki service, tombola kaka loboko, tolingi tosalisa yo. Merci ma chérie. Tombola loboko esika ezwami yo. Ou bien tu veux recevoir Jésus, ou bien tu veux renouveler ton engagement. Oyo osi omonaki on dirait ekitaki, telema esika ezwami yo. Telema esika ezwami yo. Bandeko botomboli loboko, telema. Telema tosalisa bino. Merci Saint-Esprit. Kaka ndenge otomboli loboko, okoki kolanda prière nsima na ngai, s'il te plaît. Loba Nkolo Yesu, nayoki mongongo na yo. Nazolinga botia loboko, bo excuse nga, botia loboko ndenge nga nasali. Eza, c'est tout un serment que nous prêtons devant notre Dieu. Olobi Nkolo Yesu, nayoki mongongo na yo, nakangi motema na ngai te. Vie na ngai eza mosala na ekulusu. Lelo natiki nyonso na nsima, nazongeli yo. Nalingi okota na vie na ngai, okoma mokonzi mpe mobikisi na ngai. Kobanda lelo, marche na ngai na yo ekoma marche ya qualité en guise de reconnaissance na oyo osala na ekulusu. Papa merci mpo oyambi nga lisusu. Papa merci mpo ondimi nga lisusu na kati ya royaume na yo. Kobanda lelo salela ngai, nakoma instrument na yo ya Satana te. Naboyi Satana na misala na ye nyonso, nakozonga lisusu nsima te. Natambola elongo na yo, nasalela yo, na abandonne lisusu service na yo te. Na nkombo na Yesu, petola nga na makila oyo osopelaki nga na Gologota. Lelo nabiki, libota na nga mpe ebiki. Au nom de Jésus. Amen. Je vais prier pour vous. Seigneur, merci. Merci pour la soeur nanga, pour la frère nanga. Bayoki ba voisin to ba voisine soni te. Batelemi liboso na yo, Nzambe oyo opesaka biso possibilité ya kosala choix. Olobi choisis la vie afin que tu vives toi et ta postérité. Ils ont fait le choix oyo ba mosusu baboyi kosala lelo. Papa kanisa bango. Papa batela kondima na bango. Ils sont sauvés. Permets qu'ils soient également établis. Na ba service na yo, basalela yo, balinga yo, batambola elongo na yo Nzambe. Influence ya molili ezongisa bango sima te. Nabondeli yo Papa, pesa bango makasi ya kotambola elongo na yo na kombo na Yesu Klisto. Amen. Que Dieu vous benisse bandeko, bokozwa ba numero na bango parce que toza na besoin na bango pour la formation d'une manière ou d'une autre bakola. Alléluia. Amen, amen. Que Dieu bénisse son serviteur, Papa Léon. Merci beaucoup, Seigneur Nzambe. Soyez bénis. Avant toleka na ba communiqué na biso, nalingaki tozwa mwa quelques 4 ou 5 minutes na prière s'il vous plaît. Toza équipe ya intercession. Toza na jeune, n'est-ce pas? Banda lobi 23 heures tosilisaki kolia, minuit tobandaki kokila, tokosilisa 18 heures. Pendant ba temps ya prière, soki Nzambe azofungolo miso, azolakisa yo makambo, azopesa yo ba ndoto, il ne faut jamais négliger. Alléluia. Ndoto e introduisaki nga na prière na ngai ya 3 heures. Ezalaki ndoto ya moko kati na biso. Alors nalingaki tobondela mpo na bandeko na biso mibale. Alléluia. Tozobondela, premier sujet de prière eza mpo na mama na biso Pichuna. Yebisa Nzambe, elle ne mourra pas, elle vivra. Elle racontera les œuvres de l'Éternel. Beta maboko, sambela mpona maman Pichuna. S'il faut telema, telema. Ozosala mpona moninga, bakosalela yo mpe yango. Sambela bien aimé. Sambela. Loba Nzambe. Na mardi solution tokosangana autour ya ebembe te. Biso tosanganaka autour ya action de grâce. Toza na action de grâce na juin. Yango nde tozo prepare. Tokosangana autour ya bana babotami. Tokosangana autour ya ba diplôme. Tokosangana autour ya ba mariage. Au nom de Jésus. Tokosangana autour ya ba concert oyo ezosanjola Yesu. Autour ya ebembe te. Autour ya matanga te. Au nom de Jésus. Nous venons prier pour maman Pichuna. Éternel de gloire, là où elle est, aza moko kati na biso. Tozoya ko faire taire ba plan ya ténèbres. Tozo brandir le sang de Jésus dans la vie de maman Pichuna. Makila na Yesu eko défendre ye. Makila na Yesu eko défendre ye na place ya mosala. Eko défendre ye na famille, eko défendre ye. Yawe Nzambe, bisika nyonso azotambola, tozobelela makila na Yesu ekota na estomac na ye, na sante na ye, na corps, na âme, na esprit. Tozo réclamer vie, vie abondante, vie abondante, vie abondante, vie abondante. Le sang de Jésus. Déclarez makila na Yesu. Na vie ya maman Pichuna. Makila na Yesu. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Merci Seigneur. Tu nous as exaucé pour cette femme. Sa servante na yo. Tokendaka kotambola na ye mpo na koteya sango malamu. Elle reviendra en ces lieux na vigueur ya nzoto, ya molimo, mpo na kotatola yo na nkombo na Yesu. Tozobondela, tozobenga makila na Yesu na periode pascale oyo, na makila ya mama, na makolo ya maman Titina. Tozoloba na Nzambe, programme ya ennemi contre les pieds de cette femme eza nul et sans effet. Bible elobi, il enverra ses anges et ton pied ne heurtera pas contre une pierre. La Bible déclare encore, il n'admettra point que ton pied chancelle. Tozoloba. Makolo ya maman Titina ekochancele te. Beta maboko bien aimé. Sambela. Tozotia makila Yesu. Makila Yesu. Makila Yesu. Makila Yesu. Makila Yesu. Na makolo ya maman Titina. Na tongo. Na midi. Na pokwa. Makila Yesu. Makila Yesu, makila Yesu, tia makila Yesu na ministère oyo. Banda kotia makila Yesu na oyo nyonso ezo concerne ministère oyo. Beta maboko, tia makila Yesu na ministère oyo, na ba instrument, na ba leader, na ba pasteur. Tia makila Yesu na la mano di Dio. Tia makila Yesu contre ba attaque nyonso visible pe invisible ya monde des ténèbres. Tia makila Yesu, le sang de Jésus dans ce ministère, le sang de l'agneau dans ce ministère, le sang de Jésus dans ce ministère. Makila, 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 makila na Yesu dans ce ministère. Au nom de sikoyo tia makila Yesu na vie na yo moko, banda kobeta maboko, tia makila Yesu. Ce mois sera pour nous le premier des mois. Banda kotia makila Yesu na vie ya bana, na vie ya famille, na ndako, na ba affaires, na ba finances. Makila Yesu na matrice na yo ezozela bana, tia makila Yesu na mutu, tia makila Yesu na maboko, tia makila Yesu, tia makila Yesu, tia makila Yesu, tia makila Yesu. Sujet moko ematinga, banda kopambola Israël, beta maboko, lobaka Seigneur bénis Israël, Seigneur bénis Israël, Jésus bénis Israël. Nous la mano de Dieu, nous te prions de bénir Israël. Seigneur bénis Israël, Jésus bénis Israël, mon Dieu bénis Israël. La mano di Dio te prie. Bénis Israël, Seigneur. Bénis Israël. Bénis Israël. Au nom de nous disons merci à Dieu. Banda kobeta maboko, ozopesa Nzambe merci, ozoreprendre place na yo. Amen. Alléluia. Amen. Pour retenir, bien-aimé, que moto oyo alakisi yo bolingo, bazongiselaka ye haine te, bazongiselaka ye ingratitude te. Alléluia. La loi nous a condamnés. Ebandaki kosenga biso justice personnelle, mais Jésus-Christ est venu avec l'amour. Alléluia. À celui qui t'a donné l'amour, il faut renvoyer l'amour. Amour oyo okoki kotalisa Nzambe eza ya kosalela ye, ya kobanga ye, ndenge tolobaki na mois de mars, meme tu perds mes brebis. Amen. Que Dieu soit loué. Tolingi to topesa ndeko na biso moko maloba pour une minute seulement. Aza na un tout petit moment ya témoignage oyo alingi a partager na biso, nsima nango totelemisa basali ya Nzambe mpona kobondela mpona ye na émission na ye. Tonton H, opesa ye micro, il a quelque chose ya koloba na libota na Nzambe. Venez de ce côté, tonton H. Église, amen. Lelo na ye na rendre grâce na Nzambe parce que comme par hasard un jour na yamba mama na émission moko, après l'émission mama yebisi nga lui faut faire répondre soki osisi alukanga, nasekaki, nazwaki na bablague. Quand osisi émission, toke na bureau, mama yebisi nga fukama, na fukami na prière na ye, ayebisi na asali prière, alobi Nzambe, grâce oyo naza nango, kabolango na ye, grâce na nga, kabolango na ye. Et puis mama yebisi nga kobanga te, makambo nyonso eleka bien, tika vie alobi esalela Nzambe, bino ekoleka bien. Nakoma koya na nga ba prière awa. Après maman voyager na ye jour mosusu prière, papa Léon aprophétise nga, ayebisi nga ndenge oza boye, Nzambe ayebisi nga eloko moko oza nango na motu, banda yango, soki obandi yango omona makambo esalema. Apesi nga mpe na mwa oyo ekobanda. Il se fait que je suis rentré, lobi nango le directeur m'appelle mpona ayebisa nga ke émission na ngai ekotisa mbongo ebele te, bakati yango na siloye esala suka. Parce que namonaki yango contradictoire. Papa Léon prophétisele nga, nazoki émission na kati. Alors natuni directeur, il faut quoi? Ayebisi nga il faut un sponsor, soki sponsor aza te, émission ezonga te. Natiki na nga mpe. Ya un pasteur kala atalaka emission, afandaka babengi nga mponi émission elekaka su te. Nayebi sono bakati yango parce que naza na partenaire te. Atuni nga partenaire yango, il faut quoi? Et non, il faut quelqu'un oyo aza na eloko azoteka to alingi bato bamona, et puis atie mbongo nde émission ebandi. Ya bon, nga na eloko oteka te, nayaka na église. Est ce bakondima batia logo ya église, nga natia mbongo? Nabi bon, natuna nano, biso toyali ya chaîne ya église mosusu, natuna nano. Après nake natuni, babisi batuna pasteur Moïse. Ntango batuni pasteur Moïse, abi pas de problème, batia logo, balekisa nde communiqué te. Donc là on a un partenaire et tozongela émission. Voilà pourquoi soki comme grâce à Dieu. Alléluia, alléluia, alléluia! Bapartenaire mosusu bakoya, bapartenaire mosusu ya minene minene bakoya, bazofukama awa. Biso tozobondela pour que bapartenaire mosusu, c'est-à-dire émission oyo ekokoma saturé na bapartenaire au nom de na période oyo ya Pâques. Tozobelela Yesu oyo tozobelela awa mpo na émission oyo Coulisse de gloire. Nzambe oyo amonaka, Nzambe oyo asalaka, ekozala plus qu'une émission kaka ndenge bakomi. Mettez-vous à genoux, on va prier. Papa Léo. S'il y a des serviteurs de Dieu au milieu de nous, mettez-vous debout. On va prier. On va prier pour cette émission. Pour moi, j'ai invité tous les enfants de Dieu. C'est une émission. Ils vont parler de Dieu, ils vont faire la publicité de l'œuvre de Dieu. Dieu est en nous faire bango. Biso tosalela mpona. BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence.